kwa sede tota kwa mwanda kelela unafukwa si mwana ni mwanda kelela mukumba se mwana mwanda kelela Samba muna zola kwangi si mwane mwanda velela tufuka mane muvutule fuda de matundu kwebeno batatu bandongo muna nkebana tukebelenge fukudia mvimbalo tumwese nengekia tuizidingi munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelongi jina kuta kwa bitu basi twalunda twasadila dempe Zulu ikunda kieno ntoto nziku la malu. Betu katune ulusonga kumena munza. Benu lutumeleza babena munza. Tala zimvita, tala lufwa, tala malade. Malema mpe makotele munza ya mvimba. Benu insadisi muna ntangwa mpasi. Luisa latusadisa. Banza la Afrika. Banza la Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Ma Congo ma matatu mena munanzi lulu zabendo batatu bandongo. Banza la mbuta za dibundu. Minkuikizi yemende mikuikila. Banza la kwankangu kotanga mu Yerusalemi. Yenkangu uvai kanga mu Yerusalemi. Matukwizela nga mu Yerusalemi bento ne mazaba. Bika ndo sezenu za talakona este za simanvita. Sito vaika kungande landa programu zisiri kunima. Vite ntu salama nima kengisa sumbule onza vya kalepi. Muna zola kwa ngesi ye mwane mwanda velela. Amen. Nakumbwa tata mwana pe tata mwalimu santu. Le 2 avril. Ndenge tolandi na matei na biso ye mtatei biso abandelaki na banzembo ba Yuda akena mibeko mikanda na ye asuka tuyuki tobomba tosalela po mukolo wana tobika kanda mwanzambe tubengi bible ezali kosola na tata nzambe Bisika nyonso tozalaka. Tosambelaka. Tolandaka matei. Tosololaka na tata nzambe. Pona nini biso toza na chance. Etike ya lebososo ki tolongaka te. Ya mibale tolongaka te. Ya misato tolongaka te. Oya mine malamu to. Longa. Pambate lelo ba pesi biso Yerusalemi. Loposo mwindu anyo kwa mimingi. Oyo tosali laka programu ya likolo. Tenge batei batei kabiso ete. Mukati ambila kwe na tongo apesi mayele oyo bakomata na premidi. Ezalo kola Bible kosola na tata nzambe ezali makebisi mingi. Zali bako zali kopesa biso mayele. Suki totiki bamboka pa ville to ye na kamba Yerusalemi na date ya lelo likambo mosusu te. Kambo ya tata mwalimu santu, zoto uchi kuna na Katanga, ekumi na Kinshasa, le 2 avril, na Matadi Mayo. Na mibu eleki, mafete za kolekela kuna na Matadi Mayo. Kasi lelo yon kamba yulu selemi, poto utikali na devoir,
yabotongi ya Yerusalemi. Ya kulaksake likambo ibanelaka na nkamba libela libela. Yango toye, pwete, totonga, tosa misala. Bana tata smokimbamu. Programme oyo uta na likolo, yango ne balaksi biso. Pambate tata smokimbamu na 21 akangami. Na 51 batiki biso, wapi kuna na katanga. Mingi balobakete, tata kimbamu asalaki lungomba te. Mais tant que nous avons dit que nous avons dit papa Mfuma Longo a dit qu'il a pouvoir. Il a dit que nous avons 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 dit que tout le monde a été comme un premier poste, il a été un surveillant. Tout le monde a été coupé, la porte a été dès que tu es venu à premier poste, surveillant. Ok, wap. A été un surveillant. Ce qui est bien, c'est que je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé place aux ali kokota. Eh, mutamundu, awa balongola ka sapato. Ah, mutalongoli. Eh, awa balati la raboyete. Mutuana bongami. Nyon soana ezali devoir na bino. Eza musala ya mukete kasi musala munene ya koteya. Sikoyo lingomba eke na mokili mobimba. Toko lukama, toke ndoko laksa, toke ndoko teya, toke ndoko luba, to sala boye. Yangonde kokoti sabiso na likulu, yangonde tondimelaki. Kasi, ngai nazako zwa barapor mingi, batata mususu, pamama mususu, bande ko mususu. Ah, papa. Mwana na biso akima na ye musala wana kisirwaya. Aya, akenda kali susu te. Ah, mwana wana asambela kali susu te. Mwana wana azonga sima. Iza pena bana walubi. Ah, tata na biso asambela kali susu te. To mama na biso asambela kali susu te. Kikengi papesa ye asala kali susu te. Kiselo asala kali susu te. Azonga sima. Pa plainte wana eza maramute. Sala musala oyu ndimelaki. Berere ezala lisusu te. Pona nini? Epa touti toyebi, pa tozokende toyebi te. Nalandaki nzembo oyo Ajax ayembaki. Kwa dimanche nalobelaki likambo wana. Kavasala tadi anantando tadi yaniko. Kolo Yesu alobelaka. Fuma longa yeko chengu na libonde la lisi savrino. Siku yu mai maningani. Likamwe kumi pembeni. O chikala na yo, biyo okota. Denge tundimili kola na kolo Yesu, to sali la ye, makambo yu ezali. Tolo baki bien. Makambo on kolo Yesu alobaka. Oyo tata smoki mbango alobaki na 21. Oyo ba papa balobi tango na ngwe ekoki. Ajak suru azali ayemba lisusu nga nazalaki te me sesir boyembaki nzembo wana. Likambo elali wana. Eza na kikongo. Meliri bokobima libanda tuna. Obie mutaza ayebi kikongo za wana. Aye pelingana yo yo karate a expliqué ma kambeza na kati. Kofasana
bambuza yayo bangula yi bangula fika ya swekama bate kwa mukindo ki beti futuka kanda wandombe wate kwa mutizanda zumbidi zumbidi wawu imanisi bate kwa muzimpungi beti futuka bate kwa muzimbala beti futuka batu kwa mumakulu geti tombola batangwa muzisheni geti putula tangu ilungi wana selu kembela selisu kisa makanya ni matombe Mungi beti futuka Bate kwa muzimbala beti futuka Batu kwa mumakulu geti tombola Batangwa muzisheni geti kutula Tangu ilungi Bana selu kembela Seisu kisa makani matombe munza mokili ningani makasi tikamba tata nzambe eza koluka nzela tamu mususu wa wazwa kolela mutu wa kufi mekuna aza kosala naye mebatuwa na balingi maya sekre oyebo mama elingi obima tozala na esengo mwana ya tata Simon Kimbangu sepela tangu papa fumalon papa langenda lobakete na manyanga misala mingi ezali kuna na fleuve misala ekozala na kinzamvueta kompania munene ekozala kuna ba place mingi balakisaki misapi oyo bakendaki koyekola bazali koya baza na nzela ebiso tomibongisa mpamba te toza na maplo mebele
tuyebi misala ya maboko me misala imona nakate tango nzambe kosala likambo na ye tuyebi te banzembo eza kolakisa banzembo ezali koteya batei bazali koteya bapasteur bazali koteya baselo bazali koteya oyo baza kolota mpe bazali kolota bavizio tozali koya tokoluka soso nini yo kaka bongisa motema na yo programe ya likolo bapapa balakisi biso lingomba yangoyo ndenge baza koteya biso ndenge tobondelaka ndenge tobalisaka ndenge tosalelaka misala bato baza koya mpo bayekola soki moni ke obebisa bi ozonga nsima obie nini sala tu bandimi mingi bazalaki na lingomba babimisa bango na lingomba to na nzela ya mabala to na bakose ya mabe mingi bazonga nsima tokoti na banzela mosusu kasi likambo na ye ekomi pene okosala nini ndenge nzembo eyembamaka na koreki oyambanga ye kaka nde ya koyamba biso obongo na lisusu koreki soki azali nzembo yango nayokela kongo epa na bango esuki bongo mpe soki bongo te likambo ezali ntango yango ya koprofite tosali mabe mingi tobebisi mingi me ye alobi atandi maboko maboko eza ya kofungwama akoyamba na ye kasi tobongisa koreki Sayon jambe nangai kilo suka.
lisango. Makasi na maisha ni moke. Simba kala kumote. Nalonga noi nisa tanape na mabena ye. Masalaki mabe minye panayo kubo. Oni nisa. Nalingeri susu bongo teya kusa lisango. Banze monyo sumi bale tokanisa. Makasi nangai zali muke simbanga na loboko. Oyamba ngai. Pweta monango yekuke. Tala nanu. Tango tobota maka toyaka na ba ange. Mutu na ange na ye. Esika nyonso yo kendaka. Ange na yo azali, azali kotala, comme témoin. Est-ce que azali kaka? Obebisa bi obebisa te. Mingi bazongi sima. Mingi bavandi na bandaku. Tulingi suko sambela te. Benzemba Jacques alobi batu wana bazakoya. Bazakoya na misala na bango. Bakendaki koyekola. De yangwana tomi bongisa, mutu na mutu, asa ila nzambe na solo, margre mabaku ezali minki. Biso na biso tozali kopesa naka mabaku, kasi yo sosola, kolanda oya moningate sala oya yo po obika, nga kutu atalu bili kambangwe ye problem ezalite, poto nyo komi minki. Kati na bolingo mibeko pe misala, tata mwana pe, tata mwalimu santu. Amen. Ilusiku lusulu wa sede to wanzambie to, bikavo tuwa tondalo, yesadilalo, muna mkumbwa se, mwana ye mwanda vela. Mkumbwa se, mwana, mwanda vela la. Tondalo.